Maman tokangi ye, tobombi ye ti na chambre oyo ya ngai. Après lobi na ntongo tokiti Delvaux, ntango totika bana na classe tokiti Delvaux, tosombi ba chasse na basaki, après baye batimoli tobimisi corps, toke kunda yango na kati ya lopango. Boyebanaki na mama Yvonne wapi? Toyebanaka na ye na chaîne de prière, église ya mama Olangi. Bovandi na mama Yvonne mikolo boni? Ovandi na ye 5 ans. Ovandaki na ndako na ye? Ndako na ye. Mpo na nini bobomi ye mpo na nini? Ezali kaka nkutima. Bobomi ye mpo na nini? Mpo bozwa nini? Bobomi ye mpo na nini? Tobomaki ye mpo ntango tozoteka lopango, ntango tozoteka lopango mpo tozala na kimia, totindi tobomi ye. Lopango oyo bolingi boteka ya nani? Ya mama Yvonne. Est-ce que eza malamu? Eza malamu te. Monsieur kuna, est-ce que bosali malamu? Eza malamu te. Sikoyo l'État, l'État asala nini mpo na bino? Hmm? Apine bino. Bobomi ye na ndenge nini mpe bosalaki ndenge nini mpo na nzoto na ye? Bon, ntango azwi bakangi esinga, kangi esinga boye, sera azwi esui atie na monoko. Maman tokangi ye, tobombi ye ti na chambre oyo ya ngai. Après lobi na ntongo tokiti Delvaux, ntango totika bana na classe tokiti Delvaux, tosombi ba chasse na basaki, après baye batimoli tobimisi corps, toke kunda yango na kati ya lopango. Boyebanaki na mama Yvonne wapi? Toyebanaka na ye na chaîne de prière, église ya mama Olangi. Bovandi na mama Yvonne mikolo boni? Ovandi na ye 5 ans. Ovandaki na ndako na ye? Ndako na ye. Mpo na nini bobomi ye mpo na nini? Ezali kaka nkutima. Bobomi ye mpo na nini? Mpo bozwa nini? Bobomi ye mpo na nini? Tobomaki ye mpo ntango tozoteka lopango, ntango tozoteka lopango mpo tozala na kimia, totindi tobomi ye. Lopango oyo bolingi boteka ya nani? Ya mama Yvonne. Est-ce que eza malamu? Eza malamu te. Monsieur kuna, est-ce que bosali malamu? Eza malamu te. Sikoyo l'État, l'État asala nini mpo na bino? Hmm? Apine bino. Bobomi ye na ndenge nini mpe bosalaki ndenge nini mpo na nzoto na ye? Bon, ntango azwi bakangi esinga, kangi esinga boye, sera azwi esui atie na monoko. Maman tokangi ye, tobombi ye ti na chambre oyo ya ngai. Après lobi na ntongo tokiti Delvaux, ntango totika bana na classe tokiti Delvaux, tosombi ba chasse na basaki, après baye batimoli tobimisi corps, toke kunda yango na kati ya lopango. Boyebanaki na mama Yvonne wapi? Toyebanaka na ye na chaîne de prière, église ya mama Olangi. Bovandi na mama Yvonne mikolo boni? Ovandi na ye 5 ans. Ovandaki na ndako na ye? Ndako na ye. Mpo na nini bobomi ye mpo na nini? Ezali kaka nkutima. Bobomi ye mpo na nini? Mpo bozwa nini? Bobomi ye mpo na nini? Tobomaki ye mpo ntango tozoteka lopango, ntango tozoteka lopango mpo tozala na kimia, totindi tobomi ye. Lopango oyo bolingi boteka ya nani? Ya mama Yvonne. Est-ce que eza malamu? Eza malamu te. Monsieur kuna, est-ce que bosali malamu? Eza malamu te. Sikoyo l'État, l'État asala nini mpo na bino? Hmm? Apine bino. Bobomi ye na ndenge nini mpe bosalaki ndenge nini mpo na nzoto na ye? Bon, ntango azwi bakangi esinga, kangi esinga boye, sera azwi esui atie na monoko. Maman tokangi ye, tobombi ye ti na chambre oyo ya ngai. Après lobi na ntongo tokiti Delvaux, ntango totika bana na classe tokiti Delvaux, tosombi ba chasse na basaki, après baye batimoli tobimisi corps, toke kunda yango na kati ya lopango. Boyebanaki na mama Yvonne wapi? Toyebanaka na ye na chaîne de prière, église ya mama Olangi. Bovandi na mama Yvonne mikolo boni? Ovandi na ye 5 ans. Ovandaki na ndako na ye? Ndako na ye. Mpo na nini bobomi ye mpo na nini? Ezali kaka nkutima. Bobomi ye mpo na nini? Mpo bozwa nini? Bobomi ye mpo na nini? Tobomaki ye mpo ntango tozoteka lopango, ntango tozoteka lopango mpo tozala na kimia, totindi tobomi ye. Lopango oyo bolingi boteka ya nani? Ya mama Yvonne. Est-ce que eza malamu? Eza malamu te. Monsieur kuna, est ce que bosali malamu? Osali malamu te. Sikoyo leta leta asala nini mpo na bino? Hmm? Apine bino. Bobomi ye na ndenge nini mpe bosalaki ndenge nini mpo na nzoto na ye? Bon, ntango azwi bakangi esinga, kangi esinga boye, sera azwi esui atie na monoko. Normalement tokangi ye, tobombi ye ti na chambre oyo ya ngai. Après lobi na ntongo tokiti delvo, ntango totika bana na classe tokiti delvo, tosombi bachasse na basac, baye batimoli na chambre corps, lobi na ntongo tokiti delvo. Boyebanaki na bana na classe tokiti delvo, tosombi bachasse na basac, après baye batimoli tobimisi corps. Oyoka nga te na montage na nga. Napesi mbote nde na na bino nyonso na Christelle la perle note, napesi na Huguette Zola, bo like bo partager, Laetitia Songa, napesi na Chou na Tumba Batumba Wetu, napesi nde tolobaka mawa eza ngambo, koseke eza bolingo te. Bozomona mama na biso oyo kombo na ye mama Yvonne, aza femme d'affaires, avoyageaka partout. Nayebi ke boyoki voice mama na biso nde tolobi ke aza moto avoyageaka mingi. Noko voyage na ye, ntango aye aye kokuta dossier na ye oyo ya lopango ezalaki sur place, ezalaka te. Nde mpo na ye amonaki moto azwi badossier alobi adéplacer, eza kaka chauffeur na ye. Nde atunaki chauffeur na ye, chauffeur na ye abambaki eloko. Mama alaka koyeba abombaki corps, eloko eza su plus grave. Motema moto, le cœur de l'homme eza pasi. Bakundi ye kaka na lopango na ye. Moto azosala mbongo na ye oyo azofuta yo, vraiment azobimisa mbongo nde boyokele mawa te. Mbongo na ye moko ebimisi, ekomisi assassin. Mbongo na ye moko akoki kovivre yango te. Sentiment na ye fa bomba yango, alakisa yango na bato te. Ndenge akufi wana, olakisa su sentiment ne te. Ntango aza bomoi, fo alata sepela me babi vanité de vanité yango, mais quand même faut tosepela mpe. Est ce toza na to osepela te? Mama boye oyo azosala mbongo na ye, femme d'affaires lokola mama oyo babengi na nkombo Yvonne, me bazwi babomi ye, bakundi ye lokola mbwa. Ata mbwa kutu na Europe awa aza na cimetière. Tolanda na bino ensemble. Na kati ya lopango. Boyebanaki na mama Yvonne wapi? Toyebanaka na ye na chaîne de prière, église ya mama Olani. Bovandi na mama Yvonne mikolo boni? Ovandi na ye 5 ans. Bovandaki na ndako na ye? Ndako na ye. Mpo na nini bobomi ye? Mpo na nini? Ezali kaka coutume. Bobomi ye mpo na nini? Mpo bozwa nini? Bobomi ye mpo na nini? Tobomaki ye mpo ata moto ozoteka lopango. 5 ans bavandi na mama Yvonne, 5 ans, 5 ans. Bazotuna obomi ye mpo na nini? 5 ans bovandi na mutu, obomi ye pourquoi? Boyoka pourquoi bomi ye moko na 5 ans basali na mama Yvonne. Akosala te économie te, asomba mabele na kikole ede biso tukutu toosomba. Akosala économie nete asomba ata na pasa, asomba ata na tiele. Bato bolingi koenvier ndenge aza. Azalaki motu moko depuis bakokola azalaki kaka koenvier biloko ya bato, azalaki moto aketo. Yango ezomema bato boye. Eloko na yo te, olingi ekóma ya yo. Mwasi na yo te, olingi akóma ya yo. Mobali na yo te, olingi okóma ya yo. Ntongo bakotikela mpe mobali yango, ozomona esu bien te. Ntongo bakotikela mpe mwasi yango, ozomona esu bien te. Problème yango tozotambola nango na mokili oyo vraiment. Tozoteka lopango, tozala na kimia, akotini tobomi ye. Lopango oyo bolingi boteka ya nani? Ya mama Yvonne. Est ce que eza malamu? Eza malamu te. Monsieur kuna, est ce que bosali malamu? Osali malamu te. Sikoyo leta leta asala nini mpo na bino? Apine bino. Bobomi ye na ndenge nini mpe bosalaki ndenge nini mpo na nzoto na ye? Bon, ntango azwi bakangi esinga, kangi esinga boye, sera azwi esui atie na monoko. Normalement tokangi ye, tobombi ye ti na chambre oyo ya ngai. Après lobi na ntongo tokiti delvo. Ntango totika bana na classe, tokiti delivo, tosombi bachasse na basaki, apres baye batimoli, tobimisi corps, tokekunda yango na kati ya lopango. Boyebanaki na mama Yvonne wapi? Toyebanaka na ye na chaîne de prière, église ya mama Olangi. Bovandi na mama Yvonne mikolo boni? Ovandi na ye 5 ans. Ovandaki na ndako na ye? Ndako na ye. Mpo na nini bobomi ye? Mpo na nini? Ezali kaka nkutima. Bobomi ye mpo na nini? Mpo bozwa nini? Bobomi ye mpo na nini? Tobomaki ye mpo ntango toloteka lopango, ntango toloteka lopango mpo tozala na kimia, totiki tobomi ye. Lopango oyo bolingi boteka ya nani? Ya mama Yvonne. Est-ce que eza malamu? Eza malamu te. Monsieur kuna, est-ce que mpo bozala na kimia bobomi yo mpo boteka lopango ya mama Yvonne mpo bozala na kimia sikoyo mikolo fo tolandela toyeba procédure yango ekende ndeni parce que est ce que mama Yvonne azalaki na bato te yango mpe bamama so boza na bambongo na bino meme na Congo toboyi te ba poison okoma na Congo partout po omona ki chauffeur oyo basali ne 5 ans mais souci na ye babomi mama, mama Yvonne bakangi mwasi kitoko boye serviette po batikala na ba bien na ye mais mama Yvonne mpe azalaka na bandeko te aza na ba cousine te aza na ba neveu te meme ozovanda na ba chauffeur fo ozala mpe mwana moto moko ya kote parce que bango balingaki bateka lopango na ye ese balingaki bateka yango facile. Est ce que maman Yvonne azangaki ba ndeko point d'interrogation tozoyeba nde wana te po jamais okoteka lipango ya mutu bongo ndenge akufi bongo ba ndeko na ye bakobima bakozanga te est ce que maman Yvonne wana azangaki famille yango ba maman bino mutu boza na ba mbongo ba papa bino mutu boza na ba mbongo la famille c'est la sacrée famille eza famille quelque soit mbongo na yo quelque soit nde bazo ba Congo eza na poison partout ya des poison tozomona partout na ba Facebook nde makambo ba poison ezoleka fo ozala kaka na bato pole ya mosusu akoki kosolola na neve neve ono akobanga akosolola na ye mosusu neve akoya kokopere na chauffeur chauffeur mpe azobanga bango na bango bakomi kobanga bazobanga le mosusu nasali problème oyo Neva akofunda chauffeur pe obanga soki nasali problème oyo chauffeur akofunda bino eza lokola yo otie chauffeur akengela nive otie nive akengela chauffeur mutu na mutu akobanga confiance ezala te eh nga soki nayebisi chauffeur akoboma nga pa mare te chauffeur pe aloba soki nga pe nayebisi nivo akoboma nga pa mare te po ndeko na biso mwasi mama Yvonne ndenge akufi boye azali na ba bien nini mais basaleli ye mwa mwa complot moko boye ya kote baboma ye mpo bateka ba bien na ye mais tozoyeba te mama Yvonne abotama na nzete azalaki na famille te c'est ça le problème mpo bozwi moto bokundi ye sikoyo toyeba mpe te nde nini mama Yvonne amonaki mpasi bakundi ye fo tozela so ba news mosusu bongo tozongela bino tozoyeba lisusu te problème wana bamonaki ye nde nini nani akoluke mpo bayeba mama Yvonne akufi nde bozoyoka oyo naotiela bino yango ba information ngai nazwi yango mpe naopesela bino. Esali malamu. Esali malamu te. Sikoyo leta leta asala nini mpo na bino? Hmm? Apine bino. Bobomi ye na ndenge nini mpe bosalaki ndenge nini mpo na nzoto na ye? Bon, ntango azwi bakangi esinga, kangi esinga boye, sera azwi Esui atie na monoko mama tokangi ye tobombi ye ti na chambre oyo ya ngai apres lobi na ntongo tokiti delvo ntango totika bana na classe tokiti delvo tosombi bachasse na basaki apres baye batimoli tobimisi corps tokekunda yango na kati ya lopango. Boyebanaki na mama Yvonne wapi? Toyebanaka na ye na chaîne de prière église ya mama Olangi. Bovandi na mama Yvonne mikolo boni? Ovandi na ye 5 ans. Sikoyo moni yango nazoba bana na ye biso bazalaki mikie lokola bana bazalaki mikie nayebi te apesaki kaka confiance na chauffeur ntongo chauffeur aloba be ntongo akotika bana na classe batiaki ye serviette na monoko to batiki bana na classe basombi ba chasse Basombi ba chasseurs donc baye bazui maman Yvonne balingi ye bako kunde kaka na lopangu na ye sikoyo lopango nde bokomi otika bana na classe lopango yango bokoteka ata moto yango oyo osomba nayebi te kongo yango ezo change te oyo osomba lopango omoni ta kolo lopango te po kombo na omona eza koma madame trafic ya ba dossier bakosala. Bokutana ye wapi? Na eglise ya mama Olangi. Bozobebisa eglise ya bato. Botika mama Olangi apema na kimia mpe asona. Mpo boye vraiment prière ekotaki yo te. Ozwi chance okosambela, Nzambe apesi yo madame oyo bo travailler na ye pendant 5 ans. Na 5 ans na yo ozomona ndenge ozotambola na ye, ndenge asololaka na ba frères ne na telephone, yo motema ebebi lokola batindaki obonga na vie no te. Ozomona kaka ba bien mama Yvonne ekoma ya yo. Ba bien oyo mama Yvonne aza nango ekoma ya yo. Ozwi mama bato ndenge atelemi bongo na photo, ozobomi ye. Yo kobokola bana ne vraiment eza pasi. Ovandaki na ndako na ye? Ndako na ye. Mpo na nini bobomi ye? Mpo na nini? Ezali kaka nkutima. Bobomi ye mpo na nini? Mpo bozwa nini? Bobomi ye mpo na nini? Tobomaki ye mpo ntango tozoteka lopango, ntango tozoteka lopango mpo tozala na kimia, totindi tobomi ye. Lopango oyo bolingi boteka ya nani? Ya mama Yvonne. Est-ce que eza malamu? Eza malamu te. Monsieur kuna, est-ce que bosali malamu? Osali malamu te. Sikoyo l'État, l'État asala nini mpo na bino? Apine bino. Bobomi ye na ndenge nini mpe bosalaki ndenge nini mpo na nzoto na ye? Bon, ntango azwi bakangi esinga, kangi esinga boye, sera azwi esui atie na monoko. Normalement tokangi ye, tobombi ye ti na chambre oyo ya ngai. Apres lobi na ntongo tokiti delvo, ntango totika bana na classe tokiti delvo, tosombi bachasse na basaki, apres baye batimoli, tobimisi corps, toke kunda yango na kati ya lopango. Boyebanaki na mama Yvonne wapi? Toyebanaka na ye na chaîne de prière église ya mama Olangi. Bovandi na mama Yvonne mikolo boni? Ovandi na ye 5 ans. Ovandaki na ndako na ye? Ndako na ye. Mpo na nini bobomi ye? Mpo na nini? Ezali kaka nkutima. Bobomi ye mpo na nini? Mpo bozwa nini? Bobomi ye mpo na nini? Tobomaki ye mpo ntango tozoteka lopango, ntango tozoteka lopango mpo tozala na kimia, totindi tobomi ye. Lopango oyo bolingi boteka ya nani? Ya mama Yvonne. Est-ce que eza malamu? Eza malamu te. Monsieur kuna, est-ce que bosali malamu? Osali malamu te. Sikoyo l'État, l'État asala nini mpo na bino? Ok, merci beaucoup la famille Setie. Nde nalobi kaka bayo balinga mama Sese, bolike, bopartage. Mais formation oyo nazalaki nango na heure oyo na 22h, c'était 22h30, tokomi 22h39, yango oyo napesi bino. Mais nakozonga lisusu nakoya mpo na information ya mama na biso ya Yvonne, nakoya mpe na ba video nakotiela bino. Tokolanda ndenge procedure ezokende, ndenge bato ya mitema keto babomi mama Yvonne mpo na mbongo na ye moko, mpo na ba bien na ye moko personnel, yango babomeli ye. Nde nalobaka kaka mawa eza ngambo, koseka eza bolingo te. Nzambe apambola bino, ba week-end kitoko, tomonani lobi, ba bonne nuit. Merci beaucoup. Bye. Bo partager, bo liker. Bato bayebaki ba information te, bayoka toujours mama Sese soki aza na ba information akoyela bino. Merci, bye.